Mobali azali mpo na bonheur ya mwasi na ye, mpo alika sikoyo ke non, mwasi na nga azala. Mais tout ça passe, mais Alain, tout ça, c'est pas dû aussi à vos baenseignement oyo bino bopesaka bandimi, parce que elle moko baenseignement mpe bino bopesaka bandimi, parce que oza parmi bagroupe mpe oza, parce que oza pasteur. Elle moko baenseignement na bino ezalaka un peu na ndenge mabe te, ezo dirait un peu arriéré, hein. Nakopesa baexemple ebele awa, hein. Tomoni lokola omoni soki ozala poto, oke lokola Kine, oke lokola Kine lelo, okiti, olingi chéri mona kati ya Kine, ce qui arrive, ozo comprendre. Mais okomona système so chéri wana azalaka na jo na ye, tu comprends, azalaka na moto na ye, mais apréféré asala eloko wana. Puis akopesa exemple biblique, bino ezanga moto liboso na bandi yango te. Abi botala nani, botala Abraham ntango akotaki na Égypte na mwasi na ye. Fc mwasi te nini ke soki roi Pharaon amoni yo, Pharaon olingo parce que ozali une belle femme, alors po sauve ngai, lobaki ngai nali frère na yo. Donc ezaka le même roman mpe ezosalama partout kaka jusque actuellement. Donc yango nango naloba sikoyo, eza te baenseignement oyo bino ere moko topesaka na communauté na biso ezalaka, c'est pas un peu daté à kala, ou bien est-ce que c'est moderne, ou bien c'est Emoni. Je sais pas comment, les mots me manquent, les mots me manquent. Ezodépendre nango na baeglise. Mona nde nalobi, bapasteur ebele basalaka na bango mosala oyo ya Jean 10 10 mpona kodétruire. Ntango ye azodétruire, sikoyo bato basepeli te. Omoni lelo ndenge eza, soki libala na bino eza ya kobeba, libala na bino eza ya baproblème, bapasteur oyo bayaka kosala œuvre Jean 10 10 wana bakosepela, parce que c'est alors na moment na bobanda okende église na bango. Ntango ozokende église na ye, ye nde azosemer désordre, aosemer désordre mpo na bino bozalaka na mobulu mobulu mpo bosambela. Intoxication, bazo intoxiquer bato. Azo intoxiquer. Bafille mosusu, c'est pas moi, c'est des gens que je connais, quoi. Ozo comprendre, ça leur arrive, ozo déranger nde totala ndo ya lingala, ozotala etoyi, tu dragues, quoi. Il y a de ces femmes là-bas qui disent: «Ah, longwa kuna, ntango nakaka komela masanga nde nabayaki yo», comprends, nalingaka te, tu vois. Et puis tozomona, toremarqué mpe qu'il y a beaucoup de célibataires ici en Angleterre, hein, il y a beaucoup de célibataires, surtout les femmes et comme les hommes, quoi. Les hommes, et la plupart s'approchent de ba quarantaine, hein, ba quarantaine, donc déjà pour une femme en quarantaine, pas de, hein, mari, bon, nayebi te, mais normalement tomona ngo na ndenge mabe, hein, pas d'enfant comme ça. Mais na yo moko sikoyo, la personne, comment okozwa ngo ndenge nini? Est ce que bazosala lavage de cerveau ou bien exactement, nayebi te? Eza nango lavage de cerveau. Tala bapasteur ebele, napesa exemple, bapasteur ebele oyo mingi lelo toyebi na kati ya Angleterre, libala na bango ezalaka stable. Mais parce que Omona mwasi akoki koyeba na ye ke non, pasteur wana aza impudique, mais mwasi jamais akoboya pasteur wana. Mwasi abanda couvrir pasteur wana. Mwasi wana kutu ya pasteur akoyeba ke non, pasteur mobali na nga abota na ye na mwasi moko boye, mais mwasi wana akotolere, akobengana te, parce que mwasi wana aza enseigné, azocomprendre ke non, soki aza na libala, eza mpona bonheur ya mobali na ye. Tout à fait. Mais sikoyo yo, sikoyo mondimi, soki oza na kati na église, mobali nakende na mobali, mobali adekoni, ake aboti na libanda, pasteur ntango akoya na ndako wana, akoyebisa ko mobali: «Yo bima nanu, tika nanu mwasi azala ye moko, parce que osali adultère.» Akabuli bino mbala moko. Ozomona, donc basalaka œuvre ya kosangisa te. Et pourtant bango bakobosana libala. Ndenge nalobi, libala eyali, on se marie pour le meilleur et pour le pire. Pour le pire. Ok, pasteur Bien-Aimé Messalin, là tout le monde toujours un peu tout changer un peu moi sujet, quoi. Alors dans un communiqué moko annoncé moi une minute kaka, c'est l'église La Foi Défiance, ezo koorganiser Dive Grace. Adresse nango yali na Liberty Church Hall na Tampak Lane. Bakosala campagne wana le 19 février, ah non, le 19 mars 2016, et banda de 18h à 22h. En tout cas, prédicateur ezala le pasteur révérend Flamme Nunes, ye moto azala na prédication. En tout cas, c'est le 19 mars 2016 na Frobisher Road na Tampak Lane, na église oyo ya Tampak Lane wana. Ça, c'est un peu pour le communiqué. Puis un deuxième communiqué toza nango, c'est Saint-Valentin. Saint-Valentin ezala le 13 février. En tout cas, ezala na Selina Road, Selina Lane na Dagenham. Ezali eloko moko ya bien, tozala wana. En tout cas, c'est puis baentrée eza nango, c'est pas vraiment expensive comme les précédents qu'on est allé. Ticket eza nango 10 pounds, et puis couple, c'est 20 livres. En tout cas, c'est East London is back, spécial Valentine weekend. Musique eza par ba DJ bazala wana, et puis free food includes. Dress code, liputa mpona bamama et puis veste mpona bapapa quoi. Donc ezala samedi le 13 février 2016, unit 5, cellule na Selene, na Chadwell If. Bato baorganize yango, en tout cas bazanga bato ebele, parmi lesquels mama Keita ya Chop Keita, aza parmi basponsor nango. Et puis ya encore Tony Twengi azali wana, Micho Dianga, Poli Kifuasima, Alain Pote, Jeff Kikela, Teli Koi, Jojo Mouya, Alain Ponge. Donc eza vraiment eloko moko bien. Le 13 tozala wana. Et puis le 13 ezali samedi. Vendredi nango sikoyo, bateli Koi baorganize susu grand Valentine's Party concert. Wana ezala kutu makambo te keno musique DJ te. Wana pene ezali concert live avec na tête Charles Boyenga, motu akoanime soirée wana. Non, akoanime te, mais akobeta concert na soirée wana. Bainvité bazali Eugène Makuta, Titi la plus posée par azala wana, elle va animer la soirée. Il y aura encore DJ I et puis fils. En tout cas bakomi mike trop, mais batête on est reconnaître awa, c'est j'ai vu Eugène Makuta. Bon, ezala bana ezali Friday le 12 février, na même place na Céline, na Céline, na Chadwell If, place Valentine's ekosalama ya bato natangi awa liboso quoi. Donc tozala wana, totya bango poids, ezala malamu. En tout cas, retournons un peu à nos moutons. Pasteur Bienvenu Messalin, tout ça un peu sur la communauté quoi. Donc je crois que les peu oyo tolobi, en tout cas bato oyo bakocomprendre, bakocomprendre. Oyo mpe bakocomprendre pe te, bakocomprendre mpe kaka te. Pour mériter, to tourner la page, to parler un peu na deuxième likambo na biso na baéglise kaka congolaise awa, hein. Bon, bamoni bamasa oyo bakende na baéglise moko, bango moko kaka bato bazala na baclique wana, ils rapportent des histoires à la cité, hein. Campagne moko tosalama mikolo oyo, pasteur moko azalaka na nord abengisi pasteur moko azalaka na est, aya ko, hein, alobi lokola asala na ye, asala campagne na ye, hein. Ça, c'est histoire vraie, je te le dis. Ekomi ke na kati ya campagne wana, pasteur wana pe ate ezalaka ndenge ezalaka. Suka nango, esengi keno bakomi kosenga bato baleka kopesa bambongo selon badire na bango. Exemple, bato ba 50 baleka, bato ba 100 baleka, bato ba 200, bato ba 500. Bato mpe bapesi ti ba 1000, bapesi ti ba 1000. Sikoyo pasteur abengisaki pasteur wana na nini na ye, amoni ndenge campagne etamboli bien, adéclare mwa badroit d'intérêt na ye. Masa wana abude, epesi bagrand désordre, ocomprendre. Sikoyo question nango tuna yo nana deux questions na tunu kaka sur sujet oyo nabimisi wana: est ce que c'est bien ya kosenga bato bambongo ndenge wana en plein air, bato babimisaka bagros montant ndenge wana? Première question na ngai. Et puis donc nous répondons à la première question comme ça, tokende na deuxième question, hein. Donc le mal oyo bato bamoni libanda, c'était la façon dont les gens ils se sont présentés, hein. Mais comment on dirait, bal moko boye, on dirait basala ba concurrence moko boye, ndenge masolo ebimi, hein. Donc c'était ça un peu le mal. Est ce que yo en tant que pasteur, est ce que biloko wana ezali biblique ou bien ezali c'est mondaine quoi? Je sais pas. Bomoni, premièrement, question oyo otuni wana, bapasteur wana, eza nango eloko ya kobombaka te. Eza pasteur Kizamina, no? Ouais. Kizamina aza déjà motu oyo abandani bamakambo oyo banda kala. C'est un businessman. Banda kala Kizamina. Nayebi, mais nayebi bo sikoyo tobanga nini? Parce que bango nde bazobebisaka. Mais non, mais c'est ça le problème, parce que moni d'ailleurs mboka ezobonga te mpo na bango. Bo sikoyo Kizamina, baje na ye wana bandango banda kala, baza bana, ce sont des petits, asala cours ya théologie nde na biki na kati ya théologie, docteur ya théologie amelaka nde masanga, amelaka cigarette, amona neoma. Kizamina atanga cours ya théologie, maza païen. Aza païen. Ayebi parole, parce que babiloko oyo asalaka wana, donc abanda ndango banda kala. Voilà, banda bamakambo banda kala. Donc baza, donc ozomona mpena kino baye mpena kodétruire mpenza donc ministère na ndenge awasakana te. Ozomona, donc oyebi mpena soki bato nyonso tu na mokili baza na esprit lokola nga, moto lokola Kizamina so azoteya, moto akoya te, parce que Kizamina akosa peuple congolais kazalaka na hélicoptère, avanda nango bate ebele, alela bato mbongo. Mama solo wana, oyebi ke naza na ami moko, Claude Eden, napesi ye mbote esika azali. C'est un ami de longue date. Ntango Kizamina ayaka na baige wana kendo nazalaka na nini oyo, na hélicoptère, ntango ayaka na Londres, baseka liboso. Ntango ngai nazoyebisa bato na bino eza lokuta, bato bazondima te, ote akokosa te. Oh. Et moi, j'étais avec les gens. Pour nga na bapasteur oyo bavie na bango lokola ba Jean Bosco, baza baninga na ngai. Donc bayebisi nga kendo makambo wana tuna kini ezalaka te, eza lokuta. Baaventure quoi. Baaventure. Nga nayebisi Claude Eden, nayebi te makambo eza lokuta, mais Claude Eden aparvena kobimisa 500 livres air wana ntango azosenga bambongo na ye. Mais est ce que sikoyo? Yoka na sisa. Abimisa 500 livres, apesa. Donc alobi na ngai napesa 500. Pourquoi? Parce que mutu déjà ntango aza na avion, aza déjà na hélicoptère. C'est un millionnaire, il a donc aza na mbongo ebele, donc 500 eza moke epa na ye. Yango abimisa. Mais lelo apesani nga raison ke akosa na ye. Et puis sikoyo bamakambo yango sikoyo, tellement akosaka na ye, donc akomosaka esprit ya bato. Et puis basalaka nango bajeu wana kosenga, omoni eza babiloko, ça fait mal. Trop mal. Trop donc mal. Ça fait trop mal, parce que oyo balobaka mpena que mon peuple est détruit faute de connaissance. Donc peuple congolais aza nta na connaissance moko te. Yango omoni sikoyo ke non, na makambo ya mboka tozoyeba kokende yango na ndenge ya bien te, parce que connaissance eza te. Bapasteur bazokosa bango, bapasteur bazosala sikoyo, bapasteur wana tout wana baza baadversaire nanga, parce que ce sont des vrais comédiens. Bon, tu t'imagines, tala sikoyo oye na kati église. Bapasteur. Comédien, parce que tu t'imagines oye na kati. Pasteur Bienvenu, donc bapasteur to à Londres baza. La plupart. Moko ya malamu aza te. Ya malamu bazali. Nunes aza bon pasteur na Nunes. Pasteur Nunes asala campagne. Mais Nunes aza bon pasteur. Nunes aza moto oyo aza pena eloko ya Nzambe. Nunes, nga natala, natangi mpo yani natala Nunes alamusa moto presque dead. Akufi, ye. Presque na Kine, alamusa ye na Kine, séminaire e wana. Aza frère epai ya pasteur Maps. Asambela kuna. Pasteur Maps, pasteur Maps. Kaka Maps azosambela kuma, osambela. Wana na Kine? Awa na Londres. Na Londres. Sikoyo ye ntango akende Kine, alamusa motu presque dead. Namona yango, nabenda Nunes, ngai nabenga Nunes, tuna ya oyebisa na bimoni, namoni eza eloko ya Nzambe, eloko ndenge oza awa. So ovandi kaka awa, osouffrir. Bima, sala ministère na yo, Nzambe asunga yo. Ngam nayebisa ye. Donc azalaki élève ya Maps? Élève te, abanda koprier, abanda koprier pa Maps, parce que aza moto abanda koprier nde bandaki sasa asala banini na ye. Mais biloko nga namonaka oyo asala. Alamusi Lazare. Alamusa motu ko. Pasteur Nunes alamusi. Oui. Moto akufa, ye alamusi. Alamusa motu na Kini. Nayebi te soki baimage yango, natala baimage yango, fo emo azongisaka mpo bato bamona wana aza frère. Nga na te, aza frère évangéliste. Nga na bidon nabenga ye, tosolola mpena. Nga nayebisa ye na bibima place wana, parce que soki ovandi wana, okosala ministère te, parce que makambo bakokanga. Akobengaka bima mpe te. Pourquoi? Mais kasi Nunes aza na eloko. Kasi ebele baza bato oyo baya kosala œuvre ya Jean 10 10, kodétruire baministère ya bajeune, kodétruire baministère ya bato oyo bamoniki aza na eloko ya Nzambe, fo abebisa yango. Lokola banunes wana sikoyo, soki sikoyo yango moni, sikoyo moni diable ndenge asalaka, akolinga abebisa mariage, nasala bopwani badétruire ye. Mais Nunes aza na eloko ya Nzambe. Nde nazoyebisa yo ke ngai nayebisa ye, nazoloba ngo, Dieu témoin, Dieu témoin, na babima wana, sala ministère no, parce que ayokako, ayoka, me aza angaka sala te, anga. Salon Bienvenu, bamama pasi bango baprier kuna te? Mais oui, oh, mais baso bapriaka kuna, donc baza na place oyo fo bavanda. Parce que Nunes aza na eloko ya Nzambe. Ozomona soki baza na deux pasteurs ya bien na Londres, Nunes aza moko na bango. Donc nga nakanisaki ndenge olobi ndenge wana, nakanisaki ya aucun quoi, parce que na cité mpe balobaka babila bango ya aucun, mais yo bimisaka mais moko. Te, aucun te, ya bien bazali, mais la plupart nde vraiment bamauvais, parce que eloko nga nazomona mpasi déjà, mpo lokola bazodétruire bamabala ya bato, eyosala nde mabe. Et pourtant bango mo bamabala na bango. Et puis batouchaka place moko oyo batouchaka te normalement. Ntango ozosala masolo na yo, kotouche baplace mosusu, eloko touche na yo, bon, moko ozwaki mwa baventure ya mike mike, mais baventure ya minene ezalaka bien te. Et puis na baplace wana, makambo ya mwasi na makambo ya mbongo basakanaka nango te. Yango eloko nde. Bakota place ya mabe. Ya mabe. Donc makambo ya mwasi na ya mbongo, surtout makambo ya mbongo nde sikoyo ezosala mabe, parce que surtout ntango napesa exemple ya Kizamina, Kizamina bandi baventure bandaka, bazokontinue. Kasi ye moto azwi balalaki na balare te. Kasi ye nazoba. Sikoyo bamasa nde basali nde wana nani? Bamasa nde bafâché. Nani nani? Te, bamasa nde tokotanga bango wana te parce que eza mawa trop, mais sikoyo babiloko wana eza nango mpe mabe te. Basalaki na baéglise ya MAPS oyo manga soki tobeti kaka ndenge olobi petit na yo nono ezalaki pa MAPS. Donc eza nango, eza ndenge olobi te, Izamina esalamaki de.